Ozali nzambe Kimbangu molimo santu nzambe kimbangu solo yobongwala kate Ozali nzambe Kimbangu molimo santu kokena limaki abimi na mboka wana kimi nzoka nde ezali mission ya nzambe epa akende okenango mokulayi te asalaki 40 ans epa akendaki ya souffrance nzambe enseigné ye souffrance wana ezalaki enseignement ya nzambe kasi moi tokende na racine ezali mpona temps epardonaka te nazokata yango moke esongela molai mokolo mosusu nzambe alobi alaki na besoin fo kuta na moïse mpo azali koenseigné ye spirituellement moïse amoni nzete moko eza kopela moto dans les vides asali apusa na nzambe alobi na ye moïse telema mongongo ya nzambe ebimi longola mapapa oyo ezeske ya bule alongoli mapapa nzambe akonfie mission tanke mutu awuti kuna na Egypte ayebima masala pharaon avandaka kuna bokoli ye alobi bakondima ngai te nakoloba nango nini alobi nango yebisa bango nzambe ya bakoko na bino yo mutu oboyaka bakoko olobi ezali kutime elakisi nini tolingi kaka mpe minoko mingi ya mindele kutime elakisi nini kutime elingi koloba mitindo to momesano yo okolingaka mokutimi te kasi chaque jour okolingaka ta mosu oliaka eloko moko osongolo batata mpe bamama ndekono aron nzambe abi ngai na kosala lokola nzambe katikati ya bato ya baegyptien mpe baisraélite kasi zwa ndeko na yo aron mpo azali kobege ye doki kukuma or ke ezali na je eza place wana kikukuma ya kikukuma te nzambe efeka tie lokola nzambe na kati ya bato aponi aron azala prophète nyoka ya Moïse ezovimba te nzete komi nyoka tata mama yeba yango bazozwa biso na l'église bazozwa biso satana mpe abongwanaka démonstration mwana na nzambe asali satana mpe asali même démonstration atata bamama kasi eloko ya kokangwa bala nzambe kati na bango adimisaki bango bazalaki na nzambe mosusu tozalaka na nzambe moko oyo asali kona se est-ce que baegyptien ezali nzambe mosusu asala bango to baisraélite ezatikili bino ntango obongisa mokili bokoki na bino te tata mama tolobi boye na teme na biso kimbangwi nani ndenge nini nzambe asala likolo na se azali ale tata siboki mozwa décision ndenge wana yaza nani tata masese mutabongana makambo oyo zoba balakisi sanza azotala mosapi
nzamba sala likolo na azali kasi tata simo ki mazwi décision connaissance ya monité fa gangile yo zo bani yon natikili bino botamusa mukili bokokite sikoyo ngai ne mukonza bakonzi kasi lobaka connaissance ya roi des rois file mezoya tata mama na tango wango yo mondimi kimbangisme yo mtolani tata simo kimbangu lalaka na position malamu obimio tiki nzoto kolamuke bembe balobi te nzimbo kufi tango bazobi nzimbo kufi tokeyebisa bato mosusu oyo tozalaka na bango tango bazoko nayebisa bato mosusu bayebisa kwa koveli bayekuta kwa koveli mpe baza na ebembe na lopongo na bango bibembe tokosote yango ntina babalabala tia yango na mutu eza lisolo ya kofonde te film ezoya après avoir kolala butu ya mis pongi ya mikolo misatu tata simo kimanga na oleka epai nyonso bana ne bazali akotya bango elembo ni akotya ya basavant mutu mwingo fokufa simo kozoma ile wana kasi yo mutu kotika nzoto okokolamuke bembe ekozala pasi yo mutu olalaka bulumbu tona bakupe ya mike yo ase okotikala ebembe kasi oyo tata simo kimbangu fo alala na position ya malamu keba balobaka toyebi ngonga te ekoya nkolo mosala solo tomibondisa boya na nkolo mondimi yeba kotunama ezali koze tozala nde mayele koloba te ntango ezango sikoyo te oyebi mokolo yango tata simo kimbangu bayeli ye pigeon oyo batya poison oyo fo toboma ye tosa to mundu ezokufa te pourquoi basi pigeon bakalingi yango mpe batye poison bayeli ntango bayeli ye balobi kimbangu Van Claire ndeli komo ngeli wana bapesi ye tata simo kimbangu azwi sani wana ya pigeon tata mama yoka makambo tata simo kimbangu aloba azwaki yango takomisi yango ndeke malobaki maloba alobi tango nga nasalaki yo ozalaki na maladi poison te afuli yango kende ndeke bakalinga eboti mai na makili na mapapu etambule kuna bomoi sikoyo nzambe oyo asala ndeke wana balobi kozala na nzambe mosusu te nzambe aza nzambe azuwa ye kimbanga aza nani aloba tango nga nasalaki yo alobi mpe na bato nayebisaki bobongisa mbona tikeli bobongela moso mokili bokoki na bino te tata mama ntango nowe azokotonga masuwa ayebisi bango mvula ekenoka 40 jours 40 nuit bamoni aventurier jamais mvula ekobeta ndenge wana na esalama te ye abandi kotonga masuwa na ye kotonga masuwa pe fale sila lelo wumelaka 507 ans po masuwa wana sila bazwi aventurier masuwa yango mpe silaka te bato mosusu bakomokufa kasi ya nzambe suka fe kokisama mvula ebetaki ntango mvula ebetaki kaka biso toyembaka nzembo bavwezaki ye balobaki kasi ntango réalité ekomaki balelaki mai na miso nowe deja se nani kasi tata simo kimbangu alobi boye butu ya mikolo misatu ezoya bana liboso bakokufa yo ndimaka te kimbangu azali nani mvuluzi aza prophète okoloba makambo nazioka mpe eremu bango balobaka muta mpe balobaka muta makesi balobaka eza makambo makasi natuna mpe nano mosakoli na biso natuna mpe paster na biso natuna ta mosusu frere mo tosololaka na ebene église na biso batata mpe bamama eza na secret moko boye tokobetaka lisolo ezali wana eza nini
Jean-Baptiste ayi azo sakola kibokonzi nzambe zoya alobi oyo koya na kokoka kutu kofongola singa sandal na yete mama moko oyo tira na kata mukilezeli ayi tata Simon Kimbangu est-ce que kosi tangu yoko tu na prophète to mosaka to prophète to pasteur na bino kasi mo yebi Jean-Baptiste azaki na kobanga atali kondima na ye afanda ki habité soki na lobi na makambo examen passe kasi eloko nini esalamaki ye tango afandi akomi na esika ya pasi na boloko atindi bayekoli mibale bokende kotuna soki oyo nga na sakola soki ezali ye dimension ya bonzambe ezalaka différent monene Kimbangu koko yoka mpe awa oloboki tuna pasteur na bino aza na capacité wana te ye mpe tamusa azobanga kondima neke kweya yaleki Jean-Baptiste soki Jean-Baptiste abateli kondima na bangaki na ye kasi na ntango ya pasi ekomeli ye yombe ake atuna me afandaki na ye azalaki na ye doute tata mama omibongama pongia mikolo misete zoya okolamuka to te yo ozobude aza mobikisi aza mvolosité eza kaka na moko akufelaki nga kole sumasia malamu liloba na ye kokisami mindele bakimi alobi bokozwa lipanda mindele babanda mbango azotambola na Chevrolet mbangu ya camion mutu moko mokusi ezalaka balaka misatu kaka ya pamba barmagedon misatu kaka bimisa nana bimisaka bango papa dia ngenda deuxième corps ya papa Simon Kimbangu soki baenseignant yo tata Simon Kimbangu aliputa te tata Simon Kimbangu mena deuxième nzoto papa dia ngenda bimisa basoda na mikuse yango na tolobi lisoli tolobi ete nyoka mosusu ezalaki wana oyo ya Moïse ezomanyuma nyoka mosusu Satana pe akobonga maka okoyoka lisolo ya Kimbangu na beglise moko bosongolo est-ce que ça original ya Kimbangu Kimbangu asela ka bouger Kimbangu asela poudre te keba ba système wana ba système moko boy Bobo tazotuntumuka bakataka esuki bakataka mandefu chaque semaine Kimbangu ngonani ndenge nini ata kole sima sa démonstration na te nzoto mo epeza na kata cercueil etokaka eza na température à 37 degrés liso à droite ezotala ya gauche kangama azo contre na monde ba wey keba balobi olebi loka mwa préparer mbangu ya mutu ndenge wana oyebi forma mutu wana alati nzoto matériel na kimbangisa comme na doute babengi Simon Kimbangu molimo santo mais acte ni baboyi oye fandi matériel kasi acte zo sala ngana koko sala ndoki na fandi bona komo mfute mutu mais ngana fandi mais esprit no sala tata mama bongama kimia oto zokoluka ezalaka pa tata Simon Kimbangu bacholaka nowe tango mukolonge kokisamaka balobi azeki na raison trop tard fungula trop tard bongama tovuzi tata Simon Kimbangu tovuzi bana na ye tovuzi lingomba na ye kasi alobi lingomba moko ekotika na kata mokili on se préparer makamba loba akosa po esalama bakene na Lubumbashi atelemi babi photo sambusa ye na miso bato botala Kimbangu ye mwana bakongo ale mundele moko ye yo yeyo yo tolobi mundele ko mutu mwindu ko mundele alobi tanga ninga bete mbata papa Simon Kimbangu tala ya fixer miso mundele na kabol na nzoto côté me komi mutu mwindu côté me komi noir nana ko sa démonstration ngwana papa Simon Kimbangu tellement batiena kata tono ya acide nitrique ba kotisi yango ba soudé ba ke ba dimisi na chaîne ba tiango na kati ya mai et place na tourbillon ba muta to mona place ba ibi place ngo donc na kata tono fa kufa déjà allez ba boxi na mai donc kufa au carré il est ressuscité
tolobi kimbanga kufa tata mama yebisa passer toloka tamboro moko boye tono moko webisa moto agisha to moto akosomba na yango bacha ye wana okateba mekara nzambe te kasi tata oyo ngana oyo tofandeli batie ye atiaki doute te abimi ntango abimi na puwa na ye atamboli likolo ya mai atamboli likolo ya mai tala puwa moto ane ngwana force pesante bokolimbisanga moto aza na bible boye soki natiki ekokita na se po wani puwa sikoyo ye ndenge nini atamboli likolo ya mai kimbango aza nani kasi lobi ntango alataki nzoto alobi nini force yo tosala mabe euti pana ezaka pa na ngai fungolongo eza pa na ngai nga mutu na tiao makili na mai tata mama ometuna bamizima balobi nzambe aza na forme te aza mutu te nzambe aza kaka nzambe me nzambe azoyokama mokimbanga azoloba te ndenge nini abraham abimaka na mokili ya bato bomoi te ndenge nini ezekiel abimaka te na mokili ya bato bomoi ndenge nini Jean Baptiste ye akufa abimaka te kaka bana mokili ebanda kaka kimbanga asalamaka mwana wana epi azoprometre nakosala makambo mosusu lingomba na nga moto etikala mokili mobimba oza na poso nini yo moto obudaka ye kasi oyo atieli kondima mpa na ye baisraélite bana na bango nyonso bakufaka te ntango bana nyonso bakufa baegyptien bana na bango nyonso bakufaka te deliko koloba oyo akocroire na tata simon kimbangu azwi makambo na tie na motema alandi ye motu wana akobikisa bato ebele mpo evenema ezoya makasi tokosote bato bibembe na balabala sa yango na motu na yo ekozala na moi lokola likolo lefumwami tokomona lokola karte moko bezokita ya monene tokomona nani masweka makimbango nyonso eza koloba te bato koloba kasi fulani te mokili ekoganga makasi tokolala pongi ya 3 jours yebisa paser na bino kimbanga alobi aprepare mwana liboso akokufa kasi oyo akozala israélite oyo akozala kimbangisi ya kati ya kotosa ya nzambe nzambe akokangola ye akolongola ye na egypte akolongola ye na bowumbu ya mabota bowumbu ya pasi bowumbu ya maladi bowumbu ya mikakatano tikane nzambe asala ndenge aligiva na yo kimbangu kasi yo moko omituna nakotuna question moko boye naza na posa kaka mutu mwa répondre ngai yango tata masese so kimbangu aza nani ok totanga nazalaki na posa ya mbuta mutu question na biso tata na biso tolobi temi na biso kimbangu aza nani nalobi tata masese buta mampuya so kimbangu azwa décision ngai aza nani na kombo ya tata mwana mosantu ye azali molimo mosantu ye nde ayekosukisa na nsima ne mosusu azali te Apocalypse chapitre 13 verset 9 elobi boye oyo aza na mateyo ya koyoka tosilisi boye na kombo ya tata molimo santu totelema tobondeka tobondeli. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous offensent. Ne nous soumis pas à la tentation de le mal. Car c'est à toi qu'appartient tout le siècle, le règne, la gloire, au nom du Père et du Saint-Esprit. Amen. Touti koyoka mateya na biso mateya ebongama moto atei biso papa nzimbuli evens atei biso na mikanda misato mpe baréférence ebele oyo tokomi azwi mokanda ya Deutéronome 5 kuna na kozongela mibeko na mokanda ya Moïse aye kozwa na kaka na livre ya Moïse na Exode 7 na Exode 7 10 à 12 aye kozwa na Exode 12
29 à 31 batei biso kuna kitoko oyo alalaki aregete ka ye moko miregete na motema commentaire ezali mingi te tozoyoka mateya ndenge tozoyoka boye ndenge ezalaki na ntango ya Noe ndenge mpe ezalaki kuna na ntango ya Sodome na Gomore balobi na mwasi ya Loti kotala nsima te yalinga tala nsima na ntango ya Noe mpe ezalaki bongo na ntango ya Noe azotonga masuwa nzambe azala na bagene tokomi na ntango oyo tokaka mateya tosenga epai ya tata Simoki Mbangu kiangani apesa ngai na lito ya molimo nyonso ya distraction ezala mosika pamba te mateya eza plus que même intersection wana mateya alors totikala kimia toka nini oyo tata alingi aloba na ntongo ya lelo sans plus tarder tokotanga na mikanda misatu 17 ya mibale 2 rois ou bien 2 bakonzi chapitre 6 verset 8 à 13 tokosukisa na Matayi chapitre 25 verset 31 tina 34 2 rois chapitre 6 verset 8 à 13 Matayi chapitre 25 verset 31 à 34 soki tozwi na Exode etangeli ezali boye na nkombo ya tata mwana tata molimo santu nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye ngai nazali yawe nzambe na yo ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Egypte esika ozalaki na boumbu kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele kofukamela banzambe ya ndenge wana te mpe kokumisa yango te pamba te ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango bakoko na bango mpe na bana ya bakoko na bango kasi bato oyo balingaka ngai mpe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka na nsima makambo ya pamba te mpo ngai yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba kanisa ngai na mokolo ya kopema komisa yango mokolo ya bosantu sala misala na o nyonso na kati ya mikolo motoba kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai yawe nzambe na yo mokolo yango okosala mosala moko te ezala yo moko ezala bana na yo ya mibali to ya basi ezala baumbu na yo ezala banyama na yo ezala bapaya oyo bayei kofanda epai na yo nasalaki likolo na se ebale mpe biloko nyonso oyo ezali na kati bongo na mokolo ya sambo napemaki yango wana ngai yawe nabenisa mokolo ya kopema mpe nakomisa yango mokolo ya bosantu tosa tata na mama na yo mpo ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai yawe nzambe na yo napesi yo koboma moto te kotambola te na mwasi to na mobali ya moto koyiba te kokosela moninga makambo te kolula eloko ya moninga te ezala ndako na ye mwasi na ye mosali na ye ya mobali to ya mwasi ezala ngombe to punda na ye ezala ta nini ena mokanda ya 2 rois chapitre 6 verset 8 tina 13 azalaki kobunda na Israel abengaki bakonzi ya basoda na ye mpo alakisa atindi maloba boye epai ya mokonzi ya Israel bokeba boleka na esika boye te pamba te basoda ya Siri bapikami kuna esika oyo ye alobaki ezalaki kosala mabongo mbala mingi Elize azalaki koyebisa mokonzi ya Israel mpe ye azalaki kokeba na yango bongo mokonzi ya Siri akomi kobanga mpo na makambo yango abengisi bakonzi ya basoda na ye mpe alobi na bango moto moko na kati na bino azali koteka biso mpe epai ya mokonzi ya Israel boyebisa ngai ya soki ezali nani mokonzi moko ya basoda azongiseli ye mokonzi na kati na biso moto oyo akoki kosala makambo ya bongo azali te kasi prophète Elize azali kuna na Israel ezali ye moto ayebisaka
mokonzi ya Israel ata makambo oyo olobaka na kati ya chambre na yo. Bongo mokonzi ya Syrie apesi mitindo boye bokende kotala esika azali mpona kanisa ye. Toleki na mokanda wana pe na mokanda ya suka na Matayi chapitre 25 mokanda na 31. Mokolo mona ya moto akoya na lokumu na ye, mokolo mona ya moto akoya na lokumu na ye ya bokonzi nzela moko na ba angelu nyonso akofanda na kiti na ye ya lokumu. Bakosangisa bato nyonso ya mokili liboso na ye mpe akokabola bango ndenge mobokoli ya banyama akabolaka bameme na bataba. Akotia bameme na liboko ya mobali mpe bataba na liboko ya mwasi. Na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu botondi pamba te bolingo na ezanga suka ya solo nzambe na ngai bolingo oyo kolakisaka na biso ezali na tata mpe mama moko te akoki kolakisa ngo epai na biso na se ya ntango. Kasi tata simon epima kotangani okotalaka mabe mabunga te otanisi biso ntongo ya sika ya malamu nzambe na biso ndenge tolalaki na kimia ndenge mpe tolamuki na kimia ya so totondi oyo botondi. Solo tata simon kimo tiangani biso nyonso batata na bamama tovandi na se nzambe na ngai nakoki te. Tata molimo santu tata simon kimo tiangani nabengi yo pamba te natelemi liboso ya kango. Kasi tata zamba oyo tata ezali monene ebandi mpe suka nayebi te. Santu osimbanga na loboko na yo okotisanga na zamba oyo kobima na ngai kona ya malamu oyo tokokende kozwa kuna tata molimo santu epesa mpe bandeko na biso oyo bavaye na se toyebi. Tata molimo santu salisa biso tata tozala kaka na litoi moko spirituel biso na baninga oyo elingi oseto tata ezala ya malamu po ete mokolo suka totika mabe tosala malamu tosepela na yo longo longola nyonso ya bokeseni ya satana. Kasi kaka nguya moko tosengi tata ezala ya tata simon kimo tiangani eyala na ntango koti na ntango ezanga suka na kombo ya tata mpe ya mwana mpe ya molimo santu amen. na nkombo ya tata mwana tata molimo santu totani exode ndenge tobaka butu lokola moi soki tozalaka kotanga mokanda ya exode esengi na ngai na yo tata mama tosalaka déjà examen de conscience. Ezali malamu na moto oyo batanga baza kotanga mokanda ya exode mpe déjà aza déjà komituna na oyo azali koyoka ntango te azali kotanga koboma moto te. Kasi ntango oyoki koboma moto te elobeli yo nini tokóma kobomana ezala kaka na minduki. Kasi na barepo obomi moralement spirituellement akila ndako. Kasi yo yoki overifie te oki obesango mpe na ndenge na yo epesi flambe kuta. Kasi okei obeti yango mpe na ndenge na yo. Kasi ezali na moto moko ntango biso tobetaka makambo ya bato na ndenge ya mabe na bareponse tokopesana kozanga bolimo ya mokolo esabaki tozala na bolimo nde totelemeli na bolimo wana. Tata simuki mbangu kiangani mpe tongo mibeko misala kasi nyonso euti na kati ya bolimo. Soki tozali na bolingo tokozala na matatoli ya lokuta te vers biso. Soki tozali na bolingo tokobandaka kobomanaka te na maloba na biso. Kasi soki vraiment tozali nde na bolingo ya tata nzambe na bolingo wana oyo azali na yo. Mutu oyo azali na bolingo ye mpe akotambola na mibeko ya tata nzambe pamba te tata nzambe alakisi ye bolingo apesi ye tema ya ofele pamba te na se ya ntango wana tonga tisiko kovivre tobenganaki na telefone mpe ngai nalala malamu. Kasi bolali na ntongo olisa moto akufi. Kasi biso mpe tomitunaka eske biso ke toleki bango obe biso nde tozotambola na mibeko bolingo pamba te oyo alingi ngai
mwana fongola oyo ekolongisa biso oyo epe mokolo yango tokolela kaka na mileko kata simoki mbongo tangani alobi elo mosusu te mibeko bolingo misala ote e biso na batei kasi tozali kokosa yango kasi ezalaka malamu na biso obie baposa na biso ya kibomoto tokomi kotia yango liboso te na kozanga kotosa miloko ya tata nzambe yango ngana yo tokomi kobimisa maloba ya nzambe eloko pamba ezali kosala susu ete kaka bomoi na biso fondation eloko mosusu te kolongisa biso kaka mibeko na mokanda mibeko kuna toleki totangi na mokanda ya deroi 6-13 na mokanda wana isolo moko eza wana kasi tokobeta yango nyonso te mpona temps ntango na ebandeli alobaki biso nyonso toza vraimen litoi moko eza ya molimo spirituel kasi ya moke ezwa esika na kati ya mitema na biso lisolo ezali boye ezalaki na elingi ete ya biso nini ngano tata mama basirien bazali kopungisa baisraélite nde tolobaka peuple israélien mpe peuple israélite nde mwana nzambe ngano tovandi boye kasi difeti ntango bango babandi kosala baplano na bango ndenge tobaka bitu lokola moi biso baisraélite ou bien biso bana mpasi moki mbangu nzambe asalaka likambo teke sanki aviza abana na ye ndenge mpe abandaki koviza bango omona bokebi oyo akoyebisa bango oyo bango bakosalela ayebisi bango boleka lisusu kuna te alakisi bango esika oyo bango bakoki kozalela po ete ntango bango bakoya bakuta bango te bango batosaki bazali mpe na bokebi wana kasi ngana tata mama baisraélite wana bamitambwisaki te bazalaki na moto oyo abandaki kotambwisa bango azali kati na bango nde ye nde moto abandaki kotambwisa bango lokola ye atambwisaki bango ebandeli mpe suka bango balongaki na bitumba wana kasi ngana tomitunaka vraimen nani oyo azali kotambwisa biso tokoti mabondeli ya 3 jours ezali bitumba pamba te tata simoki mbangu azali kolakisa na bavision mabondeli ya 3 jours bato te kobunda na bango tozali komona bango te abandaki koloba na kati ya chambre ye azali koyebisa bango kasi lelo oyo mpe tata simoki mbangu kiangana makambo oyoyo banguni ayo bazali kosala mpo na biso baplano na bango nyonso ezozala déjà révélé na bavision soki tokotangaka bible ezali référence lelo mpe biso tozali na tata simoki mbangu kiangani kasi azali prophète te azali sikoyo nzambe molio mosali mpo aye avandi mpe kasi na biso na kuna ye asalaki na prophète mbe lelo oyo na kati na ngana ye moko aye avandi oyo ezali kosalama na kuku ye azali korevele biso yango po tozala kaka na bokebi kasi ngana tata mama tozali na bokebi te kebi pa tata bamama bitumba oyo tokoteli awawa ezali ya nzoto te ezali ya molimo kasi mpona kokomprendre yango yo mpe ezala mpe na monde spiritualité mpe okomprendre yango ya solo vraiment bitumba ezali awawa kasi soki mabe ezoyela ngana yo te po ezali na moto moko ya ndimi gara wana ke bango basali plano ye arevele yango alakisi yango biso kasi boniboni moto yango ngana mpe kotosa ye te
azali kolakisa tozali kokontinue kosala kaka mabwanga batata bamama totosa moto oyo azali korevele biso oyo ebombami na molili abimisi biso yango na mpwasa pamba te bango balongaki bitumba wana ndenge bango balongaki ndenge biso mpe tokolonga kasi ngana tokoti 3 jours totya elite mpe kondima tokobima pamba te kasi bango balongaki nani alomisaki bango pamba te nzambe banda azala nzambe nani akanja te nani abongwana te ndenge azala nzambe ute bandela mokili ndenge mpe azali ti lelo atata simoki mbo alongisaki bango basirya na baisraeli si tozala na mokebi tozala na mokebi tolonga bitumba oyoyo pamba te ezali ya kilonzoto te ezali ya molimo ye molimo tozali komona totika ye nde atambusa biso ndenge azali korevele biso makambo oyo biso tozali komona te totika ye mpe asala mosala na ye kasi mabwanga na biso nyonso totia monao na nsima nano batata bamama totosa moto oyoyo azali korevele biso oyo ebombana abimiseli biso yango po ete biso tozala na mokebi po ete biso mabe ya biso te na mokanda wana toleki totangi na mokanda ya Matayi na mokanda oyo ya Matayi balobi ntango mwana na moto akoya nzela moko na baange ne mpona kovanda na kiti ya lokumu akokabola bato lokola mobokoli ya bameme akokabola bato lokola mobokoli ya bameme akabolaka bameme na bataka kasi bameme bakozana loboko ya mobali ntango mwana na moto akoya bakosangisela ye bato nyonso akokabola bango neti mobokoli ya bameme akabolaka bameme na bataba kasi ye mokonzi akoloba nini na baoyo bakozala na loboko ya mobali boya bino bato tata na ngai abengisa banda kala oya bokota na bokonzi ya likolo batata bamama tokoki kosala nyonso na se ya ntango ata tozwi mituka tozwi mapango tozwi nyonso oyo tozali nango besoin na se ya ntango kasi toyeba kaka eza kaka na mokolo moko oyo bakokabola biso partage kosalama baoyo bazali kotosa mibeko tata nzambe nde bango babengi bango bameme bakozala na loboko ya mobali kasi baoyo bazali kotosa te batie bango na loboko ya mwasi loboko ya gauche nde bakobenga bango bataba kasi na ngana yo mutu tozali koyoka mate ya butu lokola moi tokozala wapi na loboko nini oyo ngana oyo tokozala esengi na ngana tomitunaka pamba te nyonso ekoleka nango kasi maloba ya nzambe ekoleka te yango tata simoki mbango ye alobaka tolia tomela kasi tomitunaka nanga sundoleli biso mokili oyoyo tolia tomela tosala nyonso na se ya ntango kasi likama ekonzaka na ntango na yango yango alobaka kuna tumpa nde kuna bakosambisa biso kasi biso bato oyo tosalaka malamu tokontinue kosala malamu mpo ete mokolo yango tozala na loboko ya mobali tokota mpe na esengo nyonso nde alobi bato oyo bakozala na loboko ya mobali nde mokonzi akoyebisa bango boya bino bato oyo tata na nga abenisa banda kala pamba te ngai nazalaki na kati ya lokumu na ye ya bokonzi nzela moko na baangelu nyonso akovanda na kiti na ye ya lokumu bakosangisa bato nyonso ya mokili liboso na ye mpe akokabola bango ndenge mobokoli ya banyama akabolaka bameme na bataba akotya bameme na liboko ya mobali mpe bataba na liboko ya mwasi bongo mokonzi akoloba boye na bato oyo bakozala na loboko na ye ya mobali boya bino bato tata na ngai abemisa mpe bokota na bokonzi oyo abongisela bino wuta ebandeli ya mokili
pamba te nazalaki na nzela mpe bopesaki ngai bilei, nazalaki na posa ya mai mpe bopesaki ngai mai ya komela, nazalaki mopaya mpe boyambaki ngai na bandako na bino, nazangaki bilamba mpe bopesaki ngai yango, nazalaki na maladi mpe bopesaki ngai, mpe bopesaki ngai, nakotaki boloko mpe boyaki kotala ngai. Bongo bato ya malamu bakotuna ye, mokonzi ntango nini tomonaki yo ozali na nzela bongo topesaki yo bilei te? Ndenge tolobaki ye akozongisela bango. Na nsima mokonzi boye mokonzi akozongisela bango, nalobi na bino ya solo, mbala nyonso bosalisaki ata moto ya suka na kati ya bandeko na ngai, bosalisaki ngai. Ayokaki posa ya mai, biso ba misusu topesaki ye mai, biso ba misusu topesaki ye pe mai te. Yango nde totangi awawa. Tata Simon Kimbangu akotaki boloko, abelaki pe. Akokaki posa ya mai, azangaki pe la mopesaki ye lamba. Voa me mama mwilu oyo aboti bamvoila po ye alatela mba okomona fo tata Chisoloke, tata Diangenda, tata Dialunga na fo bateta bandika bakende koteka ngo tina mbanza ngungu po ete basomba ta basaki po ete balatisa mama na bango. Kasi biso tozalaki wapi? Kasi kaka na ntango ya souffrance wana ezalaki na biso mpe bamisusu tobandaki kopesa bango mai ya kolia mpe tobandaki koyamba bango. Biso bamisusu ozalaki, kasi biso bamisusu mpe tozalaki, kasi tobetaki bango mpe kara. Kasi ye alobi awa ye nde moto akokabola bakosangisela ye. Bango nyonso basangani basangisi bato, kasi basangisela yango ye. Ye nani? Pe tata Diangenda sika bameli yango oyo. Ye alobi le 2 janvier 1992 ben 1992 bamuta baye kosouhaite bonne année ya bisi bango. Merci pamba te baye kosouhaite ngai bonne année. Pamba te nazali nga moko kasi nazali bandeko na ngai toyaki bapaya na kati ya mokili oyo bomoni biso bovai na biso bosali biso maso oyo tozalaki nango bosenga bolesi biso bolatisi biso bosali biso maso oyo tozalaki nango bosenga totondi bino botondi. Kasi na moko ezali koya biso tokozala te soki batuni batata batikelaki bino nini boloba mibeko bolingo misala pamba te yango ekolengisa biso. Kasi pamba te tata Nzambe alingi ngai na bandeko na ngai tozala na maladi, kasi oyo elingi tata Nzambe koleta Molimo Santu esalama. Tata Diangenda kuntima ntango wana azalaki nanu na nzoto oyo physique nde ayebisi biso makambo wana. Kasi otangi mpe na Bible tomoni maladi kuna ebimi, tomoni elamba mpe ebimi. Kasi bato oyo bakokota na bokonzi yango oyo bakozala mabeme nde ba oyoyo bapesaki ye mai, bapesaki ye bilamba, azalaki mopaya bango bayambaki ye. Bongo na biso bato tovoyezaki tobambaki mabanga nde likambo eli biso ha. Bongo sikoyo na biso bato oyoyo ntango ye abandaki koteya biso, biso tolobi te Diangenda moyibi magicien marabu. Kasi ye abandaki koteya po ayebi ndenge abalobaki na mokanda ya Jean chapitre 3 verset 11 à 12 toyebisaka bino makambo oyo tomoni mpe makambo oyoyo ezali kosalama. Pamba te soki toyebisi bino makambo ya likolo ezali na moto moko tena na matakuna na likolo. Kasi tozali kaka makambo ezali kosalama na se bozali kondima yango te. Nde tata Diangenda
nga na yo toyeba ye nde moto akosangisa biso kasi biso bato tovwezaki tobambaki mpe mabanga kasi ezali koteya na ye po te nga no mokola suka tosepela na bango elongo bakosangisela ye kuna basani balela po te pasi elekeli bango ayemina nzambe boyokela ngai po te bolongo na bitumba oyo nyonso pamba te mokolo ya suka ngana osala nini nakopona oyo mabe bakozala libanda nde na suka awa alobi na nsima mokonzi akoloba mpona bato oyo bakozala na loboko ya au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Notre Père qui es au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne aujourd'hui notre pain de quotidien. Pardonne nos offenses comme nous aussi nous pardonnons aussi à ceux qui nous offensent. Mais ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qui appartient la règne, la gloire, la puissance de tous les siècles. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. na kotia lokolo mpona tia commentaire yango mpona mibali oyo bakota ku biblique to ndenge nini batata bamama solo yo moto nani papa simoki mbango osepela na yo na nzela ya molimo osepela Exode 21:17 des rois ate na Matthieu nakanisi biso banso awa aspike biso na motema ya kokita lokola moto azolia fufu na madeso akimile mbango te atalisi biso ndenge nini makambo yango ezali biso banso toyoki batei nyonso bazoleka bazokima mbango te abeta sapatu boye akima lisango bazaka esika moko na motema ya koki ya koki ya solo nazangi na liloba ya kobakisa kasi nakopesa kaka lisese moko po natia commentaire mokonzi ya mboka akokisi 580 ans tata mo azalaki na libandi alobi ete esengeli nabengisa bato ba mboka ebele baoyo bazali na mabandi po ete baya tosepelelo elongo bato baloki ete mokonzi ya mboka abengisi bato mabandi bamboka ebele bayaki na désordre na baoyo bazali na mabandi te babi lokola ezali anniversaire mokonzi bakarde ezali tika tokata mabandi solo bayaki ebele bakataki mabandi bakoti na lopango mokonzi babi namoni lopango etondi bato ebele boye bouti bamboka ba 500 km ya solo bakarde ezali kasi nga namoni ete nakorapporte fete na ngai na otiango une semaine oyo ezo batata oye mokonzi apesi oyo dabi bokanga nanga portant ya mone bagwada bakangi portant 2 jours après 3 jours après omwetama mpuya soki bani bobo bato oyo bakosaki ete biso toya libandi une semaine ekoka te ekoki mokonzi abimi na miso ya bato abi solo namoni ete bato mabandi boye kasi
namoni bamosusu na basuki bauti wa ote mokonzi lokola tokaki mbela na yo yango tobeye tokata mabandi ale mokonzi apesaki ordre akati bango motu mpamba te basosaki mobeko ya mokonzi te nzambe aponi na ye tomoni awa basyrien na végétien nzambe akaboli azi ete wana ezali ya ngai esengeli balonga tosukisi bongo na nkombo ya tata mwana mpe molimo mosantu amen tika totoni na mate ebongama oyo balambeli biso bate na sana kitoko mwana molimo mosantu mpona kopesa bamama mari malombo ayembisa bamama bazozwa bavision ebele kasi bazobanga koloba mpamba te soki toza bavision tozotake bango bavision kitoko loyi bato bazwi nayebi nayebi makambo baza kosala te parce que posa ya mokili eleyi biso mingi ezotungisa biso mingi posa ya mokili posa ya molimo mosantu ozali koboya yango mingi alo yango wana tata nasengi yo papa soki yo olingi tika oyo yo oponaki po bazala bayo tika ntango nyonso na opesa bango motema moto opesa bango esengo opesa bango mayele boyebi mpe bososoli mpona bayeba kobanga maloba ya monoko ya mabe kati na minoko na bango papa nasengi te ntango nakomi na kati na temple oyo ya papa Simoki Mbangu oyo azali alpha papa nazali kosenga solo na nguya na yo tika mabota oyo osilaki kopona bayebi yo ke yo ozali nzambi ozali nzambe papa lakisa nguya na yo kati na ngai mpe na kati na libota na yo nyonso tika libota oyo osilaki kolakilake yango tika nkolo okitisa nguya molimo santu na yo mpo bato nyonso baloba aleluya Shaddai merci père aba yo ozali nzambe na nguya nyonso oyo nasengi na kombo tata mwana eli mosantu ekuti obelesele bongo merci ozongisima te mingi tozangi olona palata ya kopesa na bokonzi na yo pamba te ozali papa malamu papa atala biso bana na yo papa toyaki na kati na esika oyo papa mpona koteka te mpona kosomba te na ntina na bolingo na ntina na mawa na yo opesi programe ya mikolo misato tobondela papa butu moko ozali kolela epai na yo kotala masumu na biso te nzambe limbisa biso nyonso tozali ya papa limbisa biso papa tozosambola samba pamba te soki otali masumu na biso likambo moko ya malamu papa Simoki Mbangu kosalela biso ezali te limbisa biso bana na yo papa tala mateya ya kitoko utala mokolo ya liboso ti lelo papa mateyi bana no bazali koteya papa ya kitoko papa tika ete ezwa esika kati na mitema na biso tika ete mayemanso balobi na biso papa totosa tosalela yango na ntina ete na mokolo ya suka papa toka kozwa lobiko papa na ntango tiki bana na yo ebele bazali na bahopito papa yo kopesaka traitement ya molimo nzambe oyo ekomonanaka te yo ozala munganga azala docteur bana na mosusu papa bazala na baprison bazali bainonsa papa yo ozala avocat na bango mpe ezala juge na ntina ete okumisa bana no bazali na bisika ya pasi papa Simoki Mbangu bana no mosusu milimo mosusu ekangami na mai na bazamba na banzete na milangi na bisika ya ndenge na ndenge tata molimo santu kende kosala délivrance kati na bana. Quand tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents de méchants. Le salut est auprès de l'Éternel, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Mesoma
kabule nzambe tata nzambe mwana pe nzambe molimo mosantu papa tokumisi topesi yo merci pamba tozali nzambe ute bandela mokili papa merci papa na yo kotika afrique pe mokili mobimba na maboko na yo papa yo nde moto osalaki mokili mobimba yo pe moto osalaki afrique papa kumbama netolama mokili mobimba ezali na kimia te okoyoka kuna na bakontina mosusu bitumba makili ezali kotanga lokola mai ya mbula papa biso mpe na afrique kimia ezali te tala boyokani ezali te na Congo Brazzaville balingi bata Congo Kisasa te bazali kobenga bata Congo Kisasa balingi bango te les trois Congo biso batokolakisa komona wa papa simikuma kati na mokili mobimba yango papa tyakinya na kati na Angola tyakinya na kati na Congo Brazza tyakinya na kati na Congo Kisasa biso misatu bakongo oyo toyokana tolakisa komona wana mokili mobimba bayo papa simikuma okangani molimo mosantu obotani kati na biso papa nini tokosenga oyo tozali koyeba kimia na wana mokili mobimba kimia na wana Afrique kimia na wana etwa Congo na komba tata mona tumoli mosantu biso monene nasalela yo itata nzambe mpona koma mitelengano na mokili oyo bayebi yo te tata na bisengo biso tosalelaka yo se pasi leso monene nasalela yo itata nzambe mpona koma mitelengano na mokili oyo bayebi yo te tata na bisengo biso tosalelaka yo se pasi ilobelanga tata molimo mosantu lisungi na yo nakoseyengaka elembo yopesaki nga satana lingi te yango watelinga mitambo elembo pesaki nga satana lingi te yango watelinga mitambo na kombo ya nzambe tata kolo yesu papa simoki mbangu kiangani nzambe ya solo nzambe ya bule nzambe ya mawa topesi yo merci papa simoki mbangu kiangani nzambe ya bakoko na biso nzambe ya batata na biso nzambe na biso pe nzambe ya bana na biso pe nzambe ya mokili mobimba solo papa na ngonga oyo topesi yo lisusu merci pamba te obateli biso uta kobanda ngonga ya 10h tobelelaki yo kati na esika na ngonga pe ya 12h tata tobelelaki oyokaki biso bala na yo ngonga ya 15h ekoki nzambe na biso toye lisusu epai na yo nzambe topesi yo merci opesi biso pema opesi biso sante malamu tikete nkembo lokuma sanjo lezonga na mboka na yo papa ya mbote ya kosenga limbisanga imona na yo pamba te nazali mosa masumu liboso na miso na yo nakoki te mpona kofungola monoko na nga kosenga kasi papa molimo mosantu limbisanga yokela ngai mawa nzambe molimo mosantu toye epai na yo na ngonga oyo papa kimia ezali te kati na mokili oyo bapasi ya ndenge na ndenge maladi ya ndenge na ndenge oyo pamene bakoko na biso babelaka yango te nzambe molimo mosantu beepidemie ya ndenge na ndenge ezangi bakombo nzambe tala na bopito bazali kolela bapasi mingi banda bakota bakoka kolamuka te bakaka kozwa ata mai oyo te batya na monoko nzambe molimo mosantu kobomana baaksida etondi bipai na bipai makile ya bato ekomi kosopana lokola mai nzambe molimo mosantu solo limbisa biso papa limbisa biso po te oyokela biso mawa yokela biso mawa po tobikisa biso na mabota kimia ezali te bokabwani ekoti na mabota koyinana yana leki koyikomomana boyokani ezali te na mabota nzambe na biso kitisela biso mawa na yo pesa biso kimia na kati na mokili oyo nzambe na biso makambo oyo na ntango akala ezalaka te lelo tokomi komona yango mabe esili koleka papa yokela biso mawa pasi nzambe molimo mosantu pasi eleki tozangi ekimelo papa toyeko kime epai na yo nzambe molimo mosantu nzambe ya mokili mobimba toleli epai na yo papa kitisela biso mawa tala na baboloko mingi bazali kolela pasi bakangama
innocente bayebi oyo basala te papa Simon Kimbangu kiangani kende kolibere bana na yo na bopitali bisika ya ndenge na ndenge na basoin détentif na bakoma na basalle d'opération papa Simon Kimbangu kiangani na pédati ya bana basali dirija papa tala maladi ya ndenge na ndenge tala bapasi ya ndenge na ndenge tala mikakatano tala bafreinage tala bablocage kati na mokili mobimba nzambe molimo mosantu tosengi na yo papa oyo kela biso mawa po tolongola biso bapasi po tala mabunga na biso te pasi eleki papa Simon Kimbangu yango toyekolela epai na yo po ete oyokela biso osalisa biso tobika na kombo ya moto mosusu te pamba te biso nkolo bosani yango te simba biso nkolo kamba biso nkolo nzoto ezali nzoto molimo ezali molimo koteka biso pembeni te pasi na biso nkolo bosani yango te simba biso nkolo kamba biso nkolo nzoto ezali nzoto molimo ezali molimo koteka biso pembeni te simba biso simba biso simba biso kotika biso te simba biso ngolo noki te tokosila simba biso simba biso simba biso kotika biso te simba biso ngolo noki te tokosila na komo nzambe tata nkolo Yesu Masiya molimo mosantu tata Simon Kimbangu kiangani molimo mosantu nzambe ya solo mingi basoko yoka ke yoza molimo mosantu kasi na kati ya motema pe maduvile ezali tata Simon Kimbangu kiangani molimo mosantu ya solo limbisa biso ndenge yoki mabondela bana na nyonso toza toujours na continuité ya likambo oyo kumbengisela biso mokolo lelo na 3 jours opeselaki biso papa yo lobaki ete beko oyo ezali lisu na yo tata mfumolongo na ngola eza maswekami tata kasi beko oyo yango otie bana na yo tala bitumba moyini satana pa sepeli te pamba te komi otie lisu no awa moyini satana pe atie lisu bundela place oyo nzambe yango ya moyini aza sepela te na bilembo oyo tie kati na esika oyo pamba te bacomparaison mpe ezalaka na kati na se ya ntango mosusu okomona koyaka awa balobi te beko wana basalaka me yaka noku na beko mosusu nzoka niyoyebi ntina otyeki beko oyo tata Simon Kimbangu sunga basali na yo nyonso oyo tata yo pona bango yo ponaka bango na volonté na yo moko tata Simon Kimbangu kanisila mbeko oyo soko lobo tika place oyo epamba ekozala pasi biso bana na yo tata tozokimela awa pourquoi tozwa traitement ya solo ya yo molimo mosantu bitumba ya ndenge na ndenge yo ti hôpital oyo kati nisika oyo yebi tina mpe soki oponi bana na yo tina ezali mutu moko tapona bango yo topona bango kasi tata mosala ya pasi opesela bana na bato bamonela yango pasi nkolo Yesu Masiya ntango omonaki pasi ezoya olobi tata longola kopo ya pasi kasi tata nzambe oprometaki ye oyo esengo yanga ndima ekosala mosala na yo papa Simon Kimbangu plus que prêtre ntango mpo yo ye mission na nkolo Yesu Masiya omoni likambo ezalaki ya monene okimi okei no na Kinshasa kasi esengelaki kaka ke yobikisa biso bato mwindo yango ndimaki pamba te na promesse lelo yo molimo mosantu kasi bana na yo po tie bango na kati esika oyo yo tata pasi mpe mawa kanisela bango tata salaire na bango yo tokofuta bango mosala ngo ezali pasi soko lobotika bango yali pasi ndeti ngai personnellement na kokoka te mosala oyo kasi opesi bo mosala moko ya pasi mpo nini okadisela bango te bafingamaka batyolamaka tata ezali malamu moto adirige ne bandako pamba te soki ezwi fante bandako elobaka nango te soki moto azodirige banyama nyama alobaka te conscience ne esalaka nango te kasi motu oyo azoyoka mateya na yo nzambe azosala le contraire par rapport yo ozoloba tata ezalaka pasi na moto azodirige bato
yango simba basali na nyonso kanisela bango na bandako na bango kolia na bango kolata na bango traitement na bango tata zala gara ya makambo na bango nyonso pamba te oyo totyaka bango elembo wana bamitia yango na volonté na bango te force moko ya priere na bango moko te esalela bango bazala likambo baza na yango ezali yo nzambe opona bango ndenge olobi na Colossiens chapitre 1 verset 26 mabomba bina nga na relation na bato nga na pona tata simoki ma osunga mbanza oyo osunga libeko oyo tikete moni satana kufa soni yokisa ye soni bamaladi nyonso koya kati na sika oyo tika bazwaka lobiko kati na place oyo pamba te topona yango ekozala malamu yango tata na manso tikete mokano na yo esalema kasi moni satana evanda kimia na kombo na nzambe tata pe molimo mosantu enzambe ame omboloza mopela pasile tozongelele yakubabena muzingupyane enzilane ozangi tomanga enzambe ame omboloza mopela pasile tozongelele yakubabena na kombo ya tata mwana tata molimo santu mokolo oyo le 6 avril lokola oki kolela na biso na nzembo tata nzambe po ete biso bato tobonga lokola ezalaki posa na yo otindelaki biso mwana na Yesu Kristo po ete maibola kanaki makokana kolo na biso Yesu Kristo po ete biso bato tobikisama ondimaki kufa ya soni babakisaki yo na ekuluzu elongo moko na miyibi moko kati na bango asakanelaki yo kasi ozongiselaki liloba moko te na ntina ete olingaki kosala kaka oyo bokanaki na tata na yo po ete moto akoka kozwa lisusu esika kati na mitema na bino maso wana masalamaki na ntina na biso bato mabe toyebi na bolamu ete olingi kozongisa biso bato tokoka kozala na yo elongo kuna yo lesika moko na basantu na yo liboso ete omata na likolo olakisaki mayema azalaki na yo epai ya bayekoli bayo olakisaki bango posa na yo mpe otindaki bango bakende na mokili mobimba babongola bapakano bandimi molio mosantu akokita mpe akozala na bino kasi bokoyeba ye te maloba na bino maso totangaka yango na mokanda mwa nzambe na mokolo mwa 6 avril tata nzambe kolo na biso Yesu Kristo no tata molio mosantu toyebi ete tozali babungi liboso na miso na bino pamba te tosalaka mayebolingaka te mpe tokisaka basali na bino soni pamba te maemoso bopekisaka biso tomonaka yango lokola liseki tofukami na se na makolo na bino mpo tomoni bolimbisi mwa bino tosi tomoni mabe na biso pamba te mokili mokomi koningana yango etindi biso tomeka koyeba yo soki ozali nani lakisa biso pamba te mayele ma biso mazali kaka mabomwana mpo na ntina mabe na biso tala ndenge nini pasi elekeli biso kufa maladi bitumba nzala na makambo ndenge na ndenge lisusu biso tozali na ekimelo mosusu te yo nde ebombamelo na biso bosalisa biso pamba te tozangi mosusu oyo akoki kozala molobe na biso kuna bozali bolongisa biso na bitumba tozali na yango awa na mokili longola kolela na biso enkolo kotala masumu na biso te pamba te toyebi mpenza ete ekolo esokufaki na ekuluzu mpo tokoka kobengama lisusu bana banzambe tosenge kimia na kati na mokili mobimba afrika poto amerike asie mpe oceanie yo olobaki ete libanga moko likotikala lisusu likolo ya libanga mosusu te se ekolongolama tomoni biteni mosusu ya mokili bizali kolakisama kaka pasi na bato mosusu tosengi na yo oponela bango molobeli kati na kimia oyo akoki kotambolisa bango na ntina ete tomoni makilama bato makomi lokola eziba ya na boyokani yango nde toyei kolakisa na bino basantu na kombo ya tata ya mwana mpe ya molimo santu ozambize ngiankano mona wangu watona yolodelaka engekoka ozambizo lyazo kami kweza ovanza
na ye pasi muna wa ukadidira wakuyanda la kapi ontambizo diantona oyanda la mosivana bena onvala iso ya torora kasi wa kuvula na kombo ya nzambe tata kolo yesu tata molio mosantu papa topesi yo merci mpo tozalaki na biso na ebande lokola alpha oyo na biso na katikati lokola emmanuel mpo komisa suka lokola omega oyoki koleya na biso papa tolakisa yo nini papa baposa mitema na biso oyo oyebi yango kotala mibunga na biso te sunga biso papa toyei kokende na suka ya mayangani na biso ya mabondeli na biso nzambe na biso papa yebisi biso na nzembo ete boîte indaka na libongo papa tika ete nzambe yo soutenir biso zala conducteur ya boîte na biso pote na libongo edinda te papa bikisa biso sunga biso toyei tozwa repos miniti moke tokopema papa kotika te mozita na ngolo makana na biso abebisa ya motuya oyo tozwi epai nzambe na biso na molingo toyebi te so pamboli biso toyei kozalaki mosuni okokisa mopoto te tosu monene nde tomesana kotatola yango ntango nyonso reste ata na maboko na yo kimia eza kati na biso mpena bandeko na biso miza misika na kombo ya nzambe tata mwa molio mosala elonga napesaki bino bolingo mibeko misala bana nanga boyeba yango elonga ezali na bino na yango bana nanga boyika mpiko kwete mongu nasepeli te na ndenge bino esi bozwi elonga bana nanga boyika mpiko kwete mongu nasepeli te na ndenge bino esi bozwi elonga elonga napesaki bino bolingo mibeko misala bana nanga boyeba yango elonga ezali na bino na yango bana nanga boyika mpiko kwete mongu nasepeli te na ndenge bino esi bozwi elonga na yango bana nanga boyika mpiko kwete mongu nasepeli te na ndenge bino esi bozwi elonga